Bandeko, ba mama, ba papa, napesi bino mbote na bino esika nyonso ezwami bino. Ezali ngai wa bino mama Nick, mama toli ya ba mama. Ba mama bokota, bokota, bokota po ete tosolola. Naza na ba video na kolakisa bino. Ba video oyo mama Nick aye po ete alakisa bino, bokotala ba ba SOS oyo ba mama na biso bazosala. Ba SOS mingi ya vrai ezali, mingi etondi ya faux. Ya vrai ezali ya moke. Mais mingi mingi ezali ya faux. Surtout ba SOS oyo ezosalama na Afrique. Système nini oyo ekomi na mboka na biso na RDC? Toyebi lolenge mboka na biso ya RDC ezotambola bandeko na nga tellement souffrance oyo eza na mboka na extrême. Mutu nyonso alingi kaka bakomi ko, ko, eh, ko précipiter kozwa ba micro. Ba micro bazoluka banani ba faible po ete bayaka na internet po ete bayibaka bana poto. Ba mama ba papa nga mama niki na ye tobeta sete. Po epesi ngai pasi na mawa totali ba ba SOS oyo eza na bato ya theatre ezoleka mingi na bato bazosala theatre bandeko na ngai bato na theatre theatre eza lokola misala na bango baya mpona koluka mbongo misusu sur place na kati ya groupe ya theatrale misusu bazokoma misusu bazotika na theatre misusu bakoki ekoma ba mama pasteur misusu eza role na role misusu bakokoma ba chroniqueuse misusu bazokoma lolenge na lolenge ba mama yango nga mama niki na ye mpo ete nafongola bamama na ngai misu. Bamama na mindele awa tomonaka mundele ava asunga mundele atunaka mbongo na ngai nazopesa ekende wapi? Boyoka ba question mundele atunaka. Mundele akotuna yo question, yo mutu oza na fondation, fondation no est ce que oza na mikanda? Yango nga mama Nick naye mpo tobeta sete nafungola communauté na biso congolaise, surtout bana poto bozopesa ngai mpasi nalongola bino na lunette. Naza na souci mpona bandeko na ngai boza na poto. Bana poto nayebi te soki bana kin bazolela bino zakala na lulemu. Bana poto na bana poto mingi ba mama na bino bosungaka te, ba papa na bino bosungaka te, mais soki bomoni SOS moko eleki na internet bazokosela kolela ale bana poto bokomi kosopa ba mbongo na bino na bato ya Afrique. Boyebi te ke bato ya Afrique bana pauvreté système ekomi na RDC, bato nyonso bakomi koyoka posa kosimba micro po ete bakeye kolukaka bato, bato baya kolelaka po ete bato wana bazwaka mawa ya bana poto. Mais biso bana poto tozali awa, biso bana poto, mwana poto moninga na poto soki asali fondation na ye alobi bosunga, mais bazosunga te, ba préfère bakende epai ya moto wana Kin. Pourquoi? Parce que moto ya Kin po asalaka théâtre po akobwaka ye. Bandonga mama Niki depuis na banda fondation na nga année oyo ekokisa 5 ans fondation na nga boyoka deja moto moko abwaka mama, mama Niki kaka moto moko asalela ngai ayembela ngai nzembo moto moko abwaka ngai na emission aza papa na ngai Paka Davis na Allemagne napesi ye esika azali losako napesi ata un franc te ngai naza na esprit eh, ya bana kin te ngai naza na esprit eh, ya bana poto mundele abwaka mbongo ne pamba te oyo ayebi mpasi ya mbongo abwaka mbongo pamba te mais ezoleka mingi na bandeko na biso oyo baza na poto bazobwaka bambongo na bango comme ça meme inconnu moko akobwaka mpo ni bayemba ye akebimisaka baka ta mbongo mona moto ya marke wana papa na yo osungaka ye te mama na yo osungaka yo eh, osunga mama na yo te libota na yo kuta osungaka te monika mpo bayembela yo mpo babwaka yo mpo ni aza théâtre ngai na baka egal oyebi ngai to nabimaki na osaba émission na ngai nabima na marke na ngai bato bato balekaka bayembaka bayebi mama niki pesa biso boye ba jeune garçon ba contacter mama niki pesa boye tobwaka tolia ba mama ngai na bi egal ngai nakopesa mbongo na ngai kaka bo comme ça te mbongo ya pasi ya poto nakopesa yango comme ça te mpo ngai bato baedika ngai eza bamama ba suisse bayebi pasi ya mbongo ba riche wana baedika ngai bayebi pasi ya mbongo babwakaka mbongo kaka comme ça te nalali kaka nalamuki nazoka mbongo na ngai nauti koniokama na ba neige na opesaka motu moko mpo abwaka toli ya bamama Naloba toli ya ba mama ekende liboso ekende liboso te egal ekozala kaka comme ça po nga nayaka na internet nayaka pona mbongo te nga manigioso naya pona mbongo mbedasi na kima internet lokola nayaka nanga pona mbongo te me bato be mama ni ekota na youtube kuna na comprendre na nga yango te po nayaka pona mbongo te lokola nayaka pona mbongo te nayaka nde pona kotelemisa ba mama na ngai ata deux personnes balanda ngai ata trois nga mama nini nakotika te po nalembaka te nakoya po naza na interet mbongo te na internet oyo ba, ba materiel na nga nasombaka na lolenge na nga moko nayaka kosenga motu moko mbongo te nayaka mpo nafongola bamama misu mpo te bayeba nini ezoleka na communauté na biso totala mama oyo asalaka théâtre bato théâtre baosakanela bino bana poto bato théâtre bocontinue bozwi bayuma na bino bato ya poto bocontinue komela bango bambongo bolemba te mpo nazoyeba te nini ezoleka Combien dejà lobi tellement ba maman na ngai na pesi no de gros bisous ba maman Londres ba bengai nga tosoli tellement mingi na ba maman Londres mais maman Niki mais pourquoi kaka bato kaka ya théâtre? Oyo mosusu atindi bakoli, moto ya théâtre ameli ye. Moto ya théâtre aloba naya koloba nsima, naya aloba nsima azozongisa te. Mama mosusu alekila ayeli biso mama moko, naotiela bino video oyo bokotala ya SOS. Mama oyo aza moto ya théâtre, asala pa Caleb. Tellement nayebi te théâtre non je bazui babi place ya komelela bako banguma babi place ya bien baoki eluka ba mama oyo baza na ba problème bazoyokana bana poto boyoka ngai mama niki ba mama na bazo baza na kin système oyo eza ba système moko ya kala système ya kala babengani boya lelela bango mawa so oleleli mawa bakosopela bambongo botala mama oyo Nakotiela bino deux extraits, extrait mosusu basalaki na mama oyo ya theatre, mama yango aza mama pasteur. Ah, bayokana mama na ndenge ya kosengela mbongo, ndenge ya kolelela po etalela mawa. Mama oyo so nga na naosala so, video oyo parce que nga mpe nalelaka. To natalaka video oyo nalela. Nabi mama oyo eh souffrance boye. Nzambe na lola, Seigneur, lokwa ngai naza na habitude moko. Nazwa mbongo na ngai te napesa n'importe qui te. Ka comme ça te namona ka internet naleka apesa mbongo. Napesaka mbongo na ngai comme ça te po naza na education bato ba, ba eduka ngai. Pourquoi napesaka mbongo na bipesela te? Ezalaka papa moko naka na mwa mobali, mwa mobali mwana tanga komona eza te po akufa ne deja anosala théâtre. Na otanga komona to naosola tellement mingi na mwana na théâtre. Toujours eso abenga mama Nick na na posa boye mama Nick un jour abenga nga moto ya théâtre mama Nick nde naza boye na na posa osunga ngai nafuta ndako na ngai naza na mbongo te mpo nafuta mwa moko ngai ah nga vraiment naza habitude te napesa mbongo na nga boye te na habitude wana te nameki kobenga papa moko papa na bina eh hey, Nick sala attention papa na pe toa bami afanda na France ye moto aloba na tala mbongo na yo eh c'est po ata oza na fondation te mbongo nyonso oza nango sunga ngo babola kopesa bato wana mbongo te mama Nick pourquoi alobi parce que bana mbongo kutu koleka biso bato ya poto poki papa na afongola nga miso aza na France papa wana abi mama Nick alakisi nga video ya papa moko abi papa oyo ayaka pa na bino te aloba ete asungaka babola aza kuna na, na RDC abi botala oke esomba ndako ya 40 000 abi 40 000 vraiment du coup asimbi yango na, na comme ça na sac ake pesa papa na tindenga video bitala sikoyo moto azosomba ndako ya 40 000 mais akoya papa na nga nzambe abatela vraiment sungo na otanga kombo te aza na France papa wana ye moto afongola nga miso abi mbongo na yo kopesa yango mutu te oyo aye kaka mama opesa ye ntina kozwa ide na bi papa oyo napesaka papa na merci nga mama niki nalelaka na nakolela na nga nayoki mawa eh. me nabimisaka mbongo na bipesa pesa te naye kolobela bino bato ya poto bokoyoka mama oyo lolenge bazosaka na sentiment bato ya poto nayebi te poto na biso ya kala ezalaka boye te oyebi poto na biso nzambe ya molimo ya ndeko na biso visa pema na kimia ba vrai poto ntango na biso de toumela deja ntango visa yaka asaka émission wana visa ntango asaka émission visa afingaka bamama ya poto eh boye bamama france bamama ya chateau rouge batelemela visa visa aleka sur place asenga pardon na bamama ya poto wana bana poto bandeko na biso wana kala oyo tozalaka na bango boyoka basengi visa ya kosenga pardon nzambe ayamba molimo na ye esika akenda pema na kimia visa asenga pourquoi parce que toyaki na respect wana mais lelo bamama ya poto na bate so bashege nyonso baza na rdc bakoma na poto bamama ya poto bakoma tema bazokomikitisa devant bato ya théâtre oyebi nazalaka choke naka choke bino bamama poto moto okomikitisa yebi kutu ata 50 dola yebi lolenge akozwango na souffrance comme ça yo ozokomikitisa oza na valeur motuya botala niveau oyo tobebisi poto na biso niveau bamama na biso bakomi komikitisa na niveau moko nayebi te so bowutaki wa boyaki na poto oyo mpo bodetruire biso toyaka okutana moto moto azolenga eh? azobanga mponi ofanda na poto moto aye sika ozolakisa moto alolenge nini a poto ezalaka azolenga ko mpo azomona grande différence mpo ye aye sika fo olakisa nzela ndenge ezalaka mais lelo bato ya poto bakoma nazwaki koli na nga napesaki mpa moto ya théâtre moto ya théâtre boya niveau moko moto ya théâtre boya niveau moko eh ba mama ngai nalobelaka mingi bemission na ngai yo nashokaka bino waye bokoma kokima nashokaka tellement mingi bamama poto bobebisi poto na biso oyo bokanisa lelo lo bomona bafille wana ya théâtre baoyo baofinga bino pourquoi mpo bokoma niveau moko mpo moni aosala théâtre aosala bagag ozolenga defa makode bapesaka mama na oyo olesaka ye Maman no aza na Afrique osungaka ye mais bota nde bakomi kosalela babendela bino baboule yo tomona bato ya Afrique baokesola bino baolela bino balikasa mpo soki aye pesa nga boye pela hey, mama pama napesa yo code moto apotu e ozokanie 1000 francs okanie 2000 francs okanie 5000 francs chaque mois moto wana Afrique asala théâtre agagnaka combien mpo yo olengaka devant ye boa niveau moko na ye naye bino bamama poto ngai nasekisaka bato ya théâtre te mpo toa niveau moko te. Ngai mama nini nasekisaka bango te, toa niveau moko te. Ngai ta moto ya théâtre oya na ofandisa na place na ye wana, tosoli esili, alobi ba besoin na telemi ake, toa niveau moko te. Naye kobeta sete na bino. Bato ya poto, bana poto ngai na beta bisete so bokima ngai bokima egal. Oyo bakoyoka bayoka. To na posa valeur ya biso bato ya poto fo ezonga. Bokomi komikitisa na devant mo tika basakanela bino. Tango moto alobi eh bandeko na nga boyebi balobaki ngai na moko ba mikolo baloba balobi soso eh. Bomoni soso? Soso ya mobali aza na ba maseke mibale ezala mutu. Un jour kelele akotuna soso ya mobali. Alobi nga nabangaka yo eh. Soso ya mobali atuni obangaka nini? Abi nabangaka bisengele mibale oyo efanda mutu na yo. Kelele kelele abi abangaka soso po aza na bisengele mibale efanda mutu na ye. Oyebi soso mobali abi aloba na kelele nini? Abi obanga ni mas eh bisengele mibale eza kati video mama benga ngai na Facebook. So oza na posa kobenga mama benga ngai na Facebook, kobenga ngai na WhatsApp te po portable na osala eza ya WhatsApp. Mama benga ngai na portable po tobeta se te. Ngai nazoluka ba mama, ngai na bimisaka bimisaka minu te na milieu na biso. Naluka ba mama oyo baza vraiment dynamique. Ba mama oyo baza ba femme à valeur oyo bapesaka bana poto respect. Ba ba jeune fille bozoya boye 5 ans, 10 ans, 15 ans, bozaka ba minu comme ça comme ça. On dirait boyebi valeur ya poto te. Naluka ba mama wana ba femme de valeur. Moto azoka ba colis na akangisi ba colis ma mama na est-ce que oyedaka ye na, na Afrique kuna pa azali. Moto azopesa colis po asala théâtre. Po asala théâtre ngo pesa ye nyonso. La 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 zela mama zela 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 zela. Benga mama nanga benga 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 awa. Mama benga nga na Facebook benga encore. Bandeko na ngai bazolela bino mama benga encore ndeko obengi benga nga na Facebook po ezokatana ezokatana message na message oyo telefone ezokata ezanga tellement compliqué soki abengi ekokatana oh la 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 oh la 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 parce que portable oyo naza na portable oyo eza na babengana eza na sim eza kaka moko na ofilme oyo eza na sim te eza na carte te tellement moye tosola bote yango bomona ba émission mingi nasalaka bato babengaka su te mpo so bato baobenga esala confusion nayeba ku ndenge osa te esala confusion mpo oyo nasolola nango yango na ofilme bamama nalingi vraiment nga combien bamusicien babenganga mama nik pesa mbongo bobwaka nga nga bi naza mwana riche te nga na mwana pauvre nayebi qu'est-ce que souffrance nakopesaka motu mbongo na nga te mpo abwaka nga oyo abwaka nga na Allemagne tate alo alo mama na ngai alo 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 nazoyoka mama loba ndeko obengi ngai nazoyoka ekati ekati ayoki nga te mpo naosala ba facebook nyonso eza ya kofungwama naye nanu mpo tobanda na kolakisa bavideo mpo na oloba mingi natya na obotala eh? naotya bavideo o mawa oyo toyokaka bamama conseil mama nika azopesa bino oza na posa osoutenir motu wana tuna motu wana oza na mokanda Na poto mindele batunaka comme ça mundele azwaka mbongo na ye te abwakaka te mundele atunaka ya oza na mukanda est ce que l'etat ayebi yo po ete nga nasunga sikoyo ba congolais na communauté na biso totunaka te ndeko wana aza na mukanda ou bien aza na mukanda te toyaka te alors eh, bonjour maman j'espère video ekatama te mpo nazaka na ligne moko eh zela tia zela tia mpo bato bayoka eh zela matisa na matisa volume eh. loba Oui. Ee. Ee. Mama na nga Nzambe na bomoi. Eh. I, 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 i. Mon Dieu. Oui. Sikoyo mama na ngai, mama na ngai, toloba sikoyo na aza faute, moto aza na faute ya mama poto. Ozomona niveau tokomi. Moni mama poto obimi sikoyo zoba na bilo bolamu oyo osali yango asalaki emission moko elekaki ba mama na be botala bolamu oyo tozosala nde tobima bazoba uta mama oyo asali bolamu eh, ya France abimi zoba eh, devant bato ya théâtre. Mm. Oui. Tombola ngo balata na kisasa bana ba biso moto ozwa ba tombola ba bilamba tolataka to changer ba saison tokenda kotia ngo tona ba place totia yango po kende tombola ngo na ba fo balata. Mama eza pasi eh. Eutaka pa na biso tombola baolata. Eke kuna oui bilamba biso tolataka. Oyo tolinga te ngo bango bakenda kozwa kuna totia yango tombola. Croix rouge mutana ya kopesa ngo bango. Ele bakomi kofinga ba mama poto ba mama poto bomona niveau biso vraiment. Merci beaucoup. Eh. Eh. Ah, mama bato akolapa akolapa akotema vraiment ifala asunga famille na ye ifala asunga ata mama na ye be papa no be bayaya na ye hmm. Jamais ekokokana te. Oh mon Dieu. Merci beaucoup maman. Merci vraiment. Nzambe amona yo. Eh merci. Eh bye. Bandeko ba mama ba papa boyoki mama oyo atindaki bilamba na ye mpona oyo histoire mosusu. Mais oyo so histoire mama abenga histoire mosusu oyo nabetaki video ya liboso. Mama ya France atindaki bilamba na ye mpo ya moto ya théâtre. Bomoni moto ya théâtre ndenge basali ye. Bazwi ba bilamba oyo epola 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 mpo basambusa mama bolamu mama asali. Est-ce que mama ya poto akoki kotinda bilamba oyo epola? Bilamba epola toza na place tobwakaka yango. Ba bilamba oyo bato ya Afrique bazwaka batombolana eutaka na Croix Rouge. Croix Rouge eza pa biso nyonso oyo bilamba tozalaka ete soki ete esili tokomi na hiver tokangisaka basaki basaki toza na ba place moko spécial mindele basala mpo toke etikaka biloko wana totika ekenda na Croix Rouge. Croix Rouge atia yango babalo atinda yango na baafrike. Bandeko naza tellement naza kaka choqué na bato Afrique. Nga vraiment na tellement choqué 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 million fois. Ba mama ba papa nazo tiela bino tellement ba mama mama oyo ya France naza dessus mpo na yo mama eza ozanga koyeba so likambo ya koyeba ba bilamba wana ifale kutu okepesa ngo ata na croix rouge likambo ya koyeba ifale oluka groupe moko ba mama bosala boluka ba fondation oyo ezali ya poto kaka bato ya poto boedanaka bato ya poto yo mpe ba mama ya poto pourquoi tokoma mpe mitema mabe comme ça Tango baninga baosala ba fondation boya ko soutenaka baninga oyo baza na ba fondation awa mpo bango baza na ba fondation na ba rdc mikanda ezali logique biso bamaniko mikanda na mpona tosalisa yango tofuta komenga nafuta 380 dollars eh. 380 dollars euta na motoki na ngai euta na motoki ya motu moko te mpo nazwaka mikanda ya fondation na ngai mpo eza fondation na ngai ezala règle a règle mikanda nyonso awa awa na poto na, na Suisse nafuta eloko te na Suisse nakenda na banke na ngai nasoli na bato ya banke makambo nyonso mpo leta acontrôle fondation oyo eza awa na poto. Me bamama na ngai bafondation na biso oyo eza na poto eza, eza na eza te oyo ya nsima ndako non. Ba fondation na biso oyo ezali awa na poto eza na voie normale. Eh ba mama. Awa mundele asalaka eloko moko te nao na sima ndako na bombama po boye boye non ba mama na ngai. Soko mutu wana aza na fondation te aza na eloko te yoke pesa ye mbongo akoyiba. Akoyiba po mutu akocontrole ye aza te. Mais oyo aza na fondation okoka koyiba te po l'etat akocontrole. Ngai nakoki koyiba fondation na ngai te po l'etat akocontrole ngai. Chaque annee nde tokomi tokoma na mars ngai faut nazwa ba document po banque akozwa papier ya banque nde botindaka mbongo eh, ya fondation mama nike eyaka na banque banque akopesa nga papier ngo faut nakende kolakisa na ba impot oyo tofutaka chaque annee ba impot wana bakosala calcul so ngai nayibi mbila moto akobenga ngai yaka kolakisa oza na fondation po fondation na ngai suisse ayebi yango ba document ezali sikoyo nakoyiba bino mbongo lolenge nini Ba maman misusu pe bazali basala ba fondation bakoyiba mbongo lolenge nini? Mais oyo asali fondation te eloko moko te na kini kaka ye asali na ye boya so esabi na bato toyoka na ye kolela hihi mpo bayuma wana baza na poto bakobimisa mbongo tokolela bango zakaka totie na lulemba akobimisa mbongo ntango baoya mpa na bino mawe ngai nalelaka e so ese o nalela mai ya miso na bi mama oyo akozongisa mai ya miso na ngai nalelaka na so ese o Akozongisa mayi ya misu na nga ba mama. Na lela kotala SOS oyo elelisa nga nzoka nde ezalaki nango SOS ya lokuta po balia mbongo na bango. Sikoyo mama oyo abimisi verite. Tobanda na otiela bino video oyo po botala. Video oyo ya SOS bokotala ke nalobaka mingi. Soyesa lokuta mwana po balela bino bana poto mawa na bino ekita bolanda bakokotisa moto na epai ya medecin seconde babengi responsable ya papa Andre nani moto aye na Andre bapiakaki identité na ye kuna. Andre comment kombo na ye wana mama oyo moto asali SOS bayokana na mwasi wana mpo balia mbongo ya poto. Mama aboti epai ya ali manyanga ya kalo bawuta boye bakende kuna kobala. Okay. Papa ni ya mongala. Okay. Mboshi. Ah toyo oh nani aye na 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 Andre papa na ye alobi eyambi ngai ngai responsable ya Andre papa na ye akota seconde papa abimi oh docteur alobi ci Andre toyi na ye deja akufakaki na ndako mama na ye alobi eh mwana na nga akufa na ndako boni mwana na nga auti oleka kaka sikoyo boye apui nga 2000 namela jus nani te nameli jus mwana na nga akufa eyali femme zairoise Moto abomi mwana na ngai. Femme zairoise, femme zaire. Bon, bakokata nga bambata, batati nga bambata. Bon, ya kofinga babandi ofinga. Nakomi lokola zoba zoba na kati ya hôpital wana nakotala gauche droite na na moto te. Nakomona kaka bana mboka mosika mboka mopaya. Moto akosunga nga alaki place wana te. Moto akokota ngambo na nga alaki place wana te. Tozwi ba car tozongi ndako. Kozonga tozongi ndako. Papa na ye abengi mwana oyo na biso ya liboso alobi yaka. Pia nga ba cle tout meme ya lopango meme ya ndako opia nga. Ni mwana azwi ba cle apii pembeni na nga. Papa azwi ba cle atie na poche. Alobi moto moko te ni mwana ni mwasi ni famille ni ata nga tata oyo naboti ye moto akokota kuna na lopango aa te matanga ekosalama na na ngambo oyo kuna epa na nga. Tozoleka bandeko bolimbisa nga mpo naleka video yango mwa rapide. Video oyo totala yango biso nyonso eleka deja mwa ba temps eleka. Mama oyo akufelaka mobali na ye Mama oyo aye lobaka akufeli lisusu na mwana na ya mobali nzoka nde ezalaki ezalaki video oyo ezalaki bazalaki complice mama oyo na mama oyo ya théâtre bayaki kosala émission oyo po ete mama ya théâtre aza pa, mama pasteur po basala yango po bayoka mawa ya bato ya poto po bapesa bango mbongo tozoleka nazolekisa video yango botala pa mama oyo alelaki aleli vraimen atangisi ma ya misu na ye mpo ni mwana akufaki nzoka nde mwana yango akufaki ya lokuta bamama papa boyoka nazoleka place yango Fièvre azolobela mwana esiko na saute pa mobali akufa. Mobali akufa eza vrai, mais pas ya mwana ne. Mama azokosa vraiment likolo ya mbongo ke akufela mwana ya mobali. Bayokanaki ye mama oyo na moto aosala émission, mama ya théâtre, mama pasteur. Tolekisi au moins to alelisa ye bato, bozela azolelisa bato eh, bota niveau oyo peuple congolais akomi, azolela lokuta na bana ne moko complice mpo bazwa mbongo ezouta poto. Bomoni niveau bato ya poto, bomoni nde tozosala bato Afrique masumu oyo nyonso ekoya mpe na biso bato ya poto. Toya complice masumu ya bandeko na biso na RDC. Mpo nini? Mpo balela mawa ya bato ya poto. Mama oyo asala émission, asala théâtre, moto asala émission lokuta. Azolela akufelaki mwana, lokuta nyonso, mensonge nyonso, lokuta, mensonge. Peuple congolais, bomoi niveau tokomi awa, bolanda bapoint bapoint. Mama oyo abi babengani ye na Congo Brazzaville mpo balobi naza Zairoise. Mais boyoka ntango Eliezer akopose baquestion, akoloba nini? Aza moto ya Congo Brazzaville. Bomwana point niveau peuple congolais baosakanela biso. Botala niveau tokomi na bato ya poto, boza veille, cerveau efongwama. Na bato Afrique bakomi kosakanela bino na niveau oyo. Bamama, bapapa, yango mboka na biso RDC ezobonga te. Botala niveau, mpo bayebi na RDC bato ebele na baétranger, bato ya Congo Brazzaville bayebi cerveau. Bato ya Congo Brazzaville, bolimbisa nga, bayebi qu'est-ce que Congo RDC. Barwandais batimbeli qu'est-ce que Congo RDC, babi Congo RDC bazalaka bere mawa. Bomona mawa, bamawa nyonso eza mawa ya Nzambe te, mawa oyo eza ya lokuta. Tozokende, peuple congolais. Bon, naza chaud, eh? Na chaud, ngai nazalaka chaud. Bolanda ngai. Mama oswes nyonso asengaki ya lokuta, mwana akufaki ya lokuta na kati yango. Tozokende na deuxième video oyo Eliezer abimisi vérité na bango. Tokende na deuxième video, mpo soki bato babimisa vérité, boyaka bandeko na biso ya Congo RDC kaka bofingaka bato baka na vérité, toyebi bino déjà. Tokei, nyonso ezalaki ya lokuta. Mama oyo ye moko akoloba ngo. Tokei na deuxième video na tokende na deuxième video, boyoka deuxième video oyo yango oyo. Mama ngo bomoni eyeyo, Eliezer abengi ye babiloko. Faut leta te akanga bango, faut bakota prison. Musonge moto akabinda awa alobi mambo eleka na RDC. Okokwea, osekaka noko, akoseka bana ntongo ti butu wana. Mais pasteur Kakenza, oyoka kombo na ye te? Kankenza Bwanambo. Boyoka so mama ngo oyo akoloba vérité oyo basalaki na mama na video ya liboso. Baseke kobima, botolanda nga na bino. Babalalelaka bino na quartier nini? Ndoke Brazza. Awa siko lingala ebongi ya boka lingala ne liboso balolaki yango, siko awa ebongi devant Eliezer. Eh? Siko mpona nini ozongaka bino? Eh. Awa nini naoyeba même pas moto, naoyeba même pas moto ni wana epai bonga naza koluka aide ya naluka ata moto akosala nga biloko moko, nakokende ata mboka ni mama Jacqueline alingi na nga. Ntango aye kovanda nanga, mobali na ye akomi kodéranger mpenza. Naye komona bongo, nalobi na mama Jacques, mama Jacques alongoli nga wana ata na kampokolo, atindi na ndako mosusu. Aye kofala pa moto, mobali aodéranger, mawa. Ndako ya noko na ye. Oh Seigneur, basentiment mosusu peuple congolais aza nango eza basentiment Nzambe te. Bozoka mama oyo ya théâtre abi olekisi na émission na ya kosepela, tolanda. Naye kozwa naye kozwa bana, toleki na tele na chaîne ya Vainqueur, toleki na tele wana, apinga parole mpe wana nalobi, nalobi bato bakoma kobenga, kobenga, bakobenga. Eye kozonga le 16 lundi. Ni nalobi na bana na loka awa mpe boye lika bakonga mpe ci la civile akovanda na camp te, bakosala ba annonce mwana to ali 15 ans 16 ans ali deja civile akovanda na camp te. Nasala boni? Tobengisa kaka mama tokende tovanda naye. Ni nayaki kokende lundi wana nalobi na ye, nalobi na problème elo te, boya tovanda awa. Donc naye pinga condition alobi Oke kovanda epa na ye, epa na ye, epa mama na sayo, epa mama na ye, mama Esther Ngalasi. Mwasi ya pasteur Ngalasi. Te. Non, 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 azoka na comprendre. Azwi kombo ya mwasi ya pasteur Ngalasi, azali mama Ngalasi te, azwaka kombo na ye. Bato ya théâtre bosaka nde bango. Bozoyoka bana poto, bopesa bambongo na bino, boya kolanda émission oyo. Moto soki abengisi ngai, ye atie video, atindeli na okozeke na moto wana wana, moto wana koloba nanga bon, nayebi na bongo te, nakotia 600 dollar, osala nani, nakopia yo boni. 600 dollar na okabelaka boye, se mbongo bolokota yango vraiment. Mbongo wana nakopia ye. Moto mosusu mpe akoya wana boye, ayi no moto, ndeko na ngai ali na poto, alandaki video wana, atindi ngai na pia 200 dollar ou bien 300, 400. Donc mbongo elaki oya na mokambo, bato bana poto bakotinda bafamille na bango, balia bambongo. Soki asongisi ngai, nasongi na se wana epai ye avanda, moto yango. Osali nini? Nasongi. Disons, akiti. Osongi. Ah, akiti mpo akoma pai moto wana. Bamama poto e, Nzambe na lola, poto ebeba. Nga na kosonda wana. Ntango osondi na se, ntango kosonda oyo. Nakuti bakokozeke na moto yango, akopresente nga chino, mama Angele, moto oyo ayi kotala yo, ayebi yo mbongo. Tokoze, tokoze, moto kuna apinga logement, abimisi mbongo, api mama pasteur. Mama pasteur bino kopia alinga te, pia Angele ye moko alinga na kozwa enveloppe wana. Nasimbi moto wana, komona ti apinga, asali même pas video na même pas na même video. Moto wana ayebi chino, api mama Angele mbongo, asali video po atinda ndeko nie oyo atindi na poto. Video wana ya kei oyo kaka tokokoma na réception avant tiyambata, alobi nanga pianga enveloppe wana, nga nde na gérant. Wo, bomona, bozoyoka bamama na nga nde enveloppe ntango akosimba, ntango moto wana akei, après mama wana, mama pasa ya botoli enveloppe yango. Bozoyoka bana poto, bana poto, mama Nika kofongola bino miso lolenge nini. Botala bana poto, bomoni e, bota niveau oyo biso bana poto tokomi, niveau bamama na nga bokomi. Botala, yo omonaka oyedaki moto ayaki na so esayaki kolela mbongo, yo omonaka bapesi ye mbongo, mais moto wana azwi yango te. Moto ayaki kosala émission, moto azwi mbongo. Bozomvwamisa moto oyo aleli te na pasi, bomvwamisi moto oyo asalaki émission. Tozokende, bamama na nga, boyoka mama oyo, mawa. Nanga nanga mwana mosala na bino. Akoma kutu boya mama pasteur wana ndako na ye. Kaka bongo nde bambongo ayaki kokota nango. Après tokokóma na une semaine, mama moko ayi kobengisa ye, api ye 3000 dollars. Alobi na ye 3000 dollars boye, okozwela mama Angele ndako, garantie ya 12 mois, napesa 50 dollars, ozwela bango. Après nakopia mama Angele. Bapesi nani? Bapi mama. Mama oyo moyibi, tala mwasi kitoko asala théâtre. Non, biso to parce que Mama pasteur, l'État faut akanga bango, c'est grave ça. Libala nga, bana nga, boyaka, boyaka. Nzambe aya, Nzambe vraiment, namoni bino bali na bénédiction na oyo ye na bénédiction. Bato bénédiction ya lokuta te, tokeseni. Hey! Zwi surprise moko ya makasi. Nini mami abi? Non, ebi na mama moko, mama Judith, mama wana. Eh, mon Dieu. Présidence, mama wana api 3000 dollars mpona zwela bino ndako ya 12 mois ya garantie, 250 par mois. Nakobino na mbongo, après akopesa so 500 dollars mpo soki oso ozwi ndako, akopia 500 dollars okoma na commerce. En même temps api mbongo. Nasomba bino ba mbeto, de tele, tele ya moke pona bana mibali na chambre, tele ya monene na salon, apui mbongo ya biloko tout, congelateur, frigo, nasala tout wana aba ko visiter ke bino. Tosepeli na mami, topesi Nzambe merci. Tovandi tovandi ekomi lelo lobi ndako yango tokozwaka te, tokozwa ndako yango te. Ndako oyo ye azwakaki moto abimakaki na en face na ye wana ni place oyo a demande ke mwana mokolo lopango wana ti apia biso tolalaka wana e toyi komona ti ah, mama kosala tokomona kaka boye ndenge aye kopropose ngo mama Angèle ndenge ya libo okende na falo na kozwa ndako nalingaki nazwa ndako trois chambre chambre moko ya na ngai chambre moko yo na bana no ya basi mibale chambre moko ya ba Moïse navanda mpo na edike bana bana na yo navandi lisusu ti natala mpe deux jours po te nga namoni seigneur alobi nakokenda bino te fo bwana l'aise bokokende kaka na falon maintenant falon wana ali mwana oyo bana basi oyo balaka na ye wana moko na bango wana bana misato ni ye falon Nazwa Fallon nakende ne na ndako oyo bakozwela biso. Nayoki likambo yango ntongo etani ngai nabengisi Fallon mpo nazwa nani nayeba Fallon. Après naye kobenga mama yalaki Bolimbisanga ba ba publicité déranger video na. Mama na raisonne mpo na likambo ya Fallon. Nga namoni Fallon ali mama ndenge oyo ye avanda bana na ye na ndenge oyo nga mpe nali na bana na nga education ya bana na biso elelo ndenge moko te nga namoni na 3000 dollars oyo wana mbongo likambo place atinga nakende na falo tovanda place moko lelo problème lo problème na bana ekoka na nga te na kati ya 3000 zwaka 500 dollars pesa lukela pesa euh, falon aluka ndako okati 500 dollars opie aluki commerce akosala po avanda na bana na ye nde idée nga nazwi yango wana mama alobi te soki obofa lon obonga Eh, ba condition ekomi mama wana mama pasteur ya théâtre abi non soki oboyi falon obonga nga nali visionnaire nali pasteur prophète bishop rdc prophète bishop évêque mama na mwasi Hey, na moyibi ma fille banda bolingaka te bato babengaka bino ma fille ma fille oye moto abotaki yo ma fille je t'aime mbongo hey. bino bali bamama mibimba ba ma fille ma fille yango obotaki nani Ma fille po domine yo. Après abandi kotinda biso te boluka ndako. Tozwa ndako oyo oyo te. Tozwa ndako oyo. Te oyo vision na ngai te. Tozwa oyo Vision. Vision ya mbongo euti pa bato ya poto partout. Tozonga Seigneur alakisi nga ndako te. Seigneur bato amona makambo na likolo Nzambe na Vision ya li ni. Dieu vous pardonne. Boluka ndako ata ya 150 dollars. Toluki ndako ya 150 dollars emonani kende opia mbongo aboyi. Aboyi etaka ye moto azwi 3000 dollars mpo na mama oyo aide mama oyo ekomi lokola mbongo na ye. Maintenant makambo oyo tokosala wana bato bali wana basere mosusu bali na nsima na basentinelle bakosepela nano te bakoloba naka mama omoni soki okovanda ewana mokolo bakobengisa yo ngabi te akosala yango te kambe bala koloba toyi koluka ndako na epai oyo tozali okei 13 toyi koloba naye toyi okende kuna bolimbisanga totalani na mwana tozalaki na moise ake okozela bakolo lopango ntango akozela bakolo lopango le 5 wana efala bia mbongo batii mikanda papa wana asali na contrat de bail atunakaki nga ndako bokotia na nkombo ya nani nga ah, nali mama nakomi nanga mokolo malamu natia na nga ata mwana na ngai ya mokolo ya oui. kombo papa azwi kombo ya moïse atia na contrat de bail maintenant mama ese ntango ye papa ayebisi mama esaka mpe mama okotika na telefone oyoka makambo nga nakomi ntango kaka ayoki kombo ya moïse abi ah nayoki bino bien te bosala makambo na sentiment bosala makambo na sentiment nani alobi otieli kombo nini omonga bongo ezonga ntango bongo ezonga Nini ezwi yo? bongo Kobanga. Bongo. Amobanga mama oyo basalaka émission. Bongo sikoyo na kisongi na ye. Kuchina. Ok. Très bien. Maintenant, ntango nayoki bongo. Mais kisongi obosana te. Eh, monoko mboka na biso nalobaka. Eh. Oh, ozoseka nini? Nga nazoyoka bien. Ah. Eleza oyoka bien lokuta ezosala bien. Ngai nalobi neno mama ako changer. Verite esalaka bien papa. Papa na demande que ye alobi na changer abi oui changer. Tia kombo ya Esther Ngalasi. Eh. Ni papa ozwi kombo ya mama abandeli mokanda ya ndako ati kombo na ye Esther Ngalasi ni moto mokolo ndako. Ekoye kozonga. A partir le jour wana nazalaki so esengo te. Soki amoni avandi bongo bandi oloba nakotala ye kaka soki yo kotala nga bolinga bolinga te yali kombo na ngai chaine na ngai mayi ya miso na nga nini moto esali bino bongo na mbongo soki bosakani nakozwa mpe ndako wana na ti moto mosusu wana place akofunda nga te bokofunda nga Yo nakotisaki yo ke nayamba yo oyo abengaki yo na poto amona yo oke bosolola nga nalingi natuna yo makambo oyo ozoloba parce que ozoloba yango liboso ya kamera est ce que ozokosela kombo na ye mama Esther Ngalasi ozokosela ye makambo te parce que il ne faut pas motu oyo abatela yo moto abomba yo na ndako na ye asaleli yo bolamu yo ya kobalukela ye ye likolo ya mbongo obanda kokosela ye makambo ndenge okoya boye Nakokosa te nzambe akoyoka nga eloko nini esali ti tokoma nde bongo na na ndenge ya mabe ya nini. Toboyi tozui ndako ata otii kombo na yo apart ka projet. Ndako yango ya kofutela ezalaki Ya lokola kofutela. ndako ya basombeli moto. Te kofutela. Eh. Eh. Sur na contrat atie kombo Atie kombo na na ye ye. atie kombo na ye. Toboyi te okotia pe kombo no esala eloko te mais ah, kipa ata sante na biso kolala eh papa ata place Na bambongo ebele wana bato bapesi mpona bango. te tolalaka nango Mawa. ndako yango banda ozwi biso même pas rideau Epai bango balalaka ndako yango bazwi même pas rideau epai balalaka osombi biso musa 1 cm osombi biso congélateur congélateur yango okozwa nango malili te bokotia mai na ntongo lelo ti lobi omona yango kaka osimbi mwa mpio moke boye kosala meme pas eh papa soki asombi biso ata mwa musi ati biso ata mwa bakito ya ya oyo ya oyo Ya plastique. ya plastique oyo wana ya chitoko ovanda quand même papa oyakaki na ndako lobi omonakaki ndako te papa amonaki Ayakaki na ndako lobi. Eh. Yo ayakaki na ndako lobi. Ayakaki ayakaki amonakaki ndako ndenge eyali tokolala na sika bongo Tindelanga image. Maintenant ako apropos apie ngai 500 dollars alobi na nga boye 500 dollars oyo ngai nakopia yo tokokabwana na ngai na yo okoyaka kotalaka nga kaka soki okwaka nga bilamba soki okwaka nga bilamba te donc okoki oya te Yo soki okosala nini? Donc kosukola bilamba Mawa. kosukola ye bilamba. Akomi boyi. Oya kaka mpona kosukola Akomi boya mama wana. Maintenant kaka Eh, Nzambe na mokili mabe. Na moko alaka pembeni na ye mama nalingaka biso ayakopia ye mpe conseil omoni mama makambo oyo nde bwali na mama Angèle ekende na bien boso ekei na bien te oyebi ti na groupe sinate ya bato balingaka yo te moto mosusu akoki kopropose mama Angèle mbongo abebisa reputation na yo malamu osalaka bien ah mama moko mosusu alobi ti wana bokolongola na kotinda bino na kinsuka Eh, abomba kaka ba mama mosika. wana mwa mwasi ya mama Bijou alobi te mama soki otindi bango na kinsuka famille na yo mpe eyali kuna oyokanaka na famille te balingako te Eh, Ntango mama bakomona pasteur balinga bayokanaka te na famille. ekozala Monte. susu mabe tika bango bana kaka Ah, toboyi te papa ozwi ndako oti nkombo no toboyi te mokolo kolinga obengisa biso obengisi biso tokomi bafazele mais ata kamwa moso bombie rideau donc tozwi kaka na Ye congélateur asalaka théâtre wapi? Caleb oza bana makambo ebele na groupe na yo. Tosuki kaka na 500 dollars oyo wana mpe na mpe nazwakaki yango nalobi no nakosimba yango te nabombisi yango nalingaki nakobomba kaka mbongo boye ti mokolo oyo ye akokanisa biso malamu. Nazolanda yo kota. Nazolanda yo. So tolobi nani papa depense oyo asali meme na ndako 300 dollars nga nakokota yango na biso te yali na ye po ndako yali kombo na ye Depense oyo asali biso depuis le 16 novembre eloko tout mais ebele oya kosomba mwana nga suka. Papa nalaka na carnet soki apui mwana nga 500 nake na carnet wana na komi na date napiakaki ami na 500 francs. Ba temoins nini bayebi makambo na yo? Batu nini bayebi makambo na yo oyo mpe bayebi mama te? Oyo bayebi mama Esther. Eh, ba oyo bayebi mama Esther. Ba temoins oyo bayebi mama Esther bayebi mpe yo. Eza ba temoins nini? Bayebi kaka bato bali na kati ya lopango wana, ba sentinelle wana bali wana na ba sœur oyo bali na nsima. Kote to ah, bango bango bali likolo ya meuble mpe na nsima ba porte na bango bali na ndenge ya nsima na se. Ni bayebi ba sentinelle mpe bali wana bayebi. Meme mwasi ya papa toyebana papa boni mwasi ya papa akenda koluka nga kuna ntango ye akoluka nga kuna mpo amona nga na ndeko natindaki quelque chose asali chakuta na mapase ba sentinelle ndeko ya mwasi ya papa atindaki quelque chose na Suisse namoni kaka telefone moko eh bana Suisse babebisaka te soki ayaki ata nimero ya Brazza bien okende na bino bana Suisse nini naye koyamba nayambaki bien te ngabi oui mama s'il te plaît nani abi eh mama Angèle ngabi nani nakoyeba ota bi non bato na bongo te lobana na du numéro no wapi donc mwasi papa ntango akei kuna kotala biso. Bandeko bolimbisa ngai video oyo na kati yango tolobi kaka makambo oyo eza nécessaire. Trop c'est trop, trop c'est trop. Ba mama ba papa na ngai toyoki video oyo lolenge mama alobi. Ba mama oyo mama oyo mosusu asalaka théâtre ayaki totali ba video oyo elelisaka biso mawa. Ayaki kosenga lisungi mpona mama oyo mais po na mwana na ye po abetaki su histoire mwana ngai nazwi kaka bakopi nasali kaka ndambo nasala yango nyonso te mpo na temps bamama na ngai bomoni bamama poto soki bato bazoya kokosaka nakufeli mwana nakufeli boye mama na niveau vraiment okosela okufela mobali oui mama oyo akufela mobali mais histoire ya mwana ezalaki nango fabriqué mpo na mama oyo ya théâtre azwa mbongo na ye mbongo bato bapesi bayokaki mawa bato nyonso balelaki histoire ya mama oyo bato bapesi mama oyo bambongo tellement ebele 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 ekomi mpa mama théâtre mama théâtre akomi yango gang mbongo ekomi ya ye mama oyo kuta akomi boyi ya mama théâtre toboyi te mama oyo aza na pasi akokoma ne boyi ya mama théâtre ya problème te soki afutaka ye mais mama théâtre ozozwa mbongo ya moninga mpo asengaki asengaki lisungi mpo lokola yo oyaki na émission na bamama poto boyoka ngai mama niki botala niveau oyo tozopesa tozokabola kikamaradi ya bato ta kikamaradi ekabonga combien bato tomona basala bagroupe eh? bagroupe wana ekabonaka mpo na mbongo soki ekomi likambo ya likonda yo o masta akende na kwe na yo yo mbongo oyo ekabolaka bandeko na ngai yo na otoloba mama poto eske na poto twaka na bandeko te twana bafamille te oyo tokoki kosunga bwaka na bacousin te bacousine te bafamille na bino ekufa nyonso yo bokenda bino bato ya théâtre bopesa bango mbongo toboyi te moto mosusu akoza mpe aza moto ya théâtre aza fani na yo osepelaka na ye okosunga ye me ezala vraiment elekela te bamama bapapa elekela te bokoma mpe kotuna te afosunga moto otuni mama mama paster nalingi natuna yo soki ozalaka na fondation mpo ndenge oye koleka na internet osengi lisungi mais soki moto wana aza na fondation mama paster oza na mikanda nde mindele basalaka mundele asalaka comme ça hein? mundele ayaka kaka te kaka bimisa mbongo napesa na, na sentiment hein? mundele asala sentiment te mundele otuna oza na mikanda bamama seri moko na décembre oyo te décembre passé tosalaka sos na mindele kokesenga mindele mpo nini mindele basunga biso mpo toyede na rdc mindele basunga biso me mundele azoya na 2 franc pamba libende mundele azotuna vraiment avant napesa 2 franc na ngai nalingi lakisa ngai badocument ya, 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 ya fondation na yo ntango olakisi ye mikanda après mundele atali atali bi ah ok après zwi 2 franc abwaki après 2 franc yango azobwaka biso toteka babombo ya na babiscuit toka na groupe na biso ya mindele tosala yango nalakisa yango mpe na facebook me mundele 2 franc pamba ngai na na mama na ngai aza na swisse awa abala mundele avant pesa nga 20 franc mama wana ava na lausanne abenga va mama nik na na posa aide na fondation no mais yoka ba question opose nga lokola nga moko nava na mindele nayebi mindele ndenge bazalaka nalobi nde nasepeli na ba question opose ngai mais oza mama mayele bato bakoki kokosa yo te na Suisse eza rare mpo bakosa mwana Suisse mpo biso Suisse tozalaka bien intégré tofanda mingi na mindele Suisse azalaka bien intégré meme na baeglise tokendaka Suisse atambolaka na verité biso kotambola na cache cache te nde totala na bafrance oyo moto moko aye apesa mbongo association bameli ye mbongo no biso na Suisse esalamaka te Suisse oyo moto ameli yo mbongo leta akoya kokweya leta vraiment nde baassociation bafondation tosala nde nga mama nik bato bopesi nga mbongo ya bato nga nameli yango. Polisi akokweya vraiment, akweyi babi yo akotala bikanda na nga. Abia yo sala ngo po oyibaka bato. Bakokanga ngai. Bino kutu sala bomona. Boyoka bato babi wa mama nika ba ayibi mbongo bato po nini? Oyibi l'etat. Fondation eza nango na RDC mais awa pa ngai naza na mikanda. Soki nayibi bino ko bakokanga nga l'etat koyeba. Po yango mona nga ta ba mama mingi bobenga nga ba papa mungana ozolanda nga po oza na pesi yo vraiment mbote papa mungana. Pa mungana banda olinga mingi kotinda nga mbongo na enveloppe. Nga naboyaka enveloppe. Nabi soki otindi nga mbongo na enveloppe eza lokola nayibi l'etat. Nga naloba na ba mama bozolanda nga tolia ba mama. To bobenga mama nini to na posa totinda mbongo mais tolika na enveloppe na baka non. Pourquoi naloba na bino botia na compte bancaire? Po mundela po l'etat contrôler mbongo wana. Po ngai eza lokola ngai nazala peto ya ngai pe nayiba pe Congo nayiba RDC te po bao souffrir. Yo nalinga na bato batinda na mbongo na enveloppe te. Na prefera moto atindi na ye yemba moko pa l'etat. Tango ye pa l'etat tango na okezo na banque. Banque afa pesa ngai na ko signer. Tango nazo signer chaque année banque ekotinda nga papier ya fondation boyebi ntina ba mama poto ba mama poto bino boyebi fondation lolenge ezalaka te tomona ba fondation ya mindele tomona ba fondation bato ebele ba mama poto c'est mieux bakosa bato afrique mpo bayebi bayebi qu'est-ce que fondation te Mais bino nga na bino tovanda na poto toyebi qu'est-ce que fondation tomona mpo ya mindele boni bato bayaka oyo bayibaki mbongo bamelaki mbongo bamelaki mbongo boye boyebi qu'est-ce que fondation so bameli yo mbongo seke okopesa moto wana mbongo na maboko mais soki opesaki na banke na banke wana ntango opesa mbongo no fo eza na nkombo ya fondation na yo Kombo ya FOVT, mama Nick ya na FOVT, nga FOVT. Yo otia mbongo mama Nick, bato batimba mayele bana poto ya kala bayebi. Mwana poto ya kala songa bitia mbongo na enveloppe olinga te. Aloba mama Nick, c'est mieux na tiela na banque. Po ndenge ezo na banque ya mindele, mindele ba contrôler yango. Bayebi ke mama Nick asala fondation eda na RDC. Chaque année mundele oyo banango otindaki mbongo combien ekenda na RDC. Nga fo nalakisa preuve ke mbongo boye ekendaki vraiment na RDC. Bomoni? Yo mona ba mundele atunaka eza na ba document mais biso ba congolais kaka tosali mwa groupe moko nde kaka tokoma manzanza eh? groupe moko ya fondi mpo tosunga rdc non mais fo bozala mikanda fo bozala règle bandeko na ngai fondation fo ozala règle yo moto akobimisa mbongo na yo fo mbongo wana ozopesa oyo bafondation eza na règle mundele akopesa te ya bacongolais mbaya bitido congolais azalaka mbongo na ye nazokabela nzambe nayebisa bakabela na nzambe eske ezokabeli nzambe nzambe alango bie motu moto azwi mbongo wana alango e bamama na nga Ba pasteur batimbeli maman pasteur azo vraiment ayibi na ye mbongo pourquoi? Po bazo bango batimba na ba pasteur bayibaka. Bafongama misu. Seke bino bana poto bofongama misu bovanda mindele boza integre te na poto ba mama. Epesa nga pasi mais kutu baloba bakosi bato baza na Afrique. To comprendre mais bino bana poto te. Quoi ba mama mwana poto bakosaka ye te mwana poto oza misu grand boni bazoko oyo natindaki koli na ngai mpo ya moto ya théâtre mama mobimi zoba bolamu osali otinda koli noko mpo ya moto ya théâtre pourquoi oluka te oza na posa otinda mpa mama na veuve en Afrique pourquoi obenga mama veuve tobenge mama e mama do e koli yango oyo ma kabola baningano mama na mokolo aza na expérience na ntiki te mama mokolo akoyiba yo ozwaka mwa jeune fille moko mpo alekaka aosala bino bafille azoluka nde mobali na poto azi ma koli ma aosala nini abi e bato ya poto baka bazoba ntango baotala bino bana poto boya bazoba bakoleka bakomi kofinga bino baosala bino komisa nzenze nzenzenze finga ye bafingi ye finga ye moto akutu oyo akofinga oko ntango mosusu depo alamuka ma akosokola sokoli te bolimbisanga bamama asokola te moto azofinga yo ntango mosusu kutu pepsona abrosaka na pepsona ezalaka te mpo abrose ma oparvenir kofinga yo mwana poto mwana poto moto akopusa pembeni ako basola baparfum baprie baparfum e bamama nanga poto bozole trop c'est trop bamama poto te botika na okizodisa wana Mama poto mipesa valeur esika ozali. Ba mama so olingi moto apesa valeur, mipesa valeur. Yo moto ya poto, bango baye basali SOS na bango, baza na posa mbongo na bango. Yo moto ya poto, opesa oka mbongo ka pa bozwa mbongo. Okotuna te, mama eza fondation, eza nini? Mais lakisa nga document. E ba mama na nga poto. Yo nga mama nalingi bino tellement mingi ba mama. Mundele apesaka nde donner donner te. Mundele ntango azwa meme tomona mindele baka na eglise africaine. Mundele meme likabo na ye apesa ebende apesa mundele atunaka mbongo nazopesa ebende na ngai ezokende wapi mundele alingaka ayeba ntina suka nga mpe nga nasepela mingi bato bazala opesa nga mbongo otuna nga baquestion na babravo napesa bango bravo eza mbongo no fo tuna comme ça mpo oyeba mbongo no mpo ekende yo bomonaka ata mbongo wana mpe ekei nde seri mo mama moko apesa nga 50 euro napesa mpa mama moko bomonaka na filma yango abi mama ni mama oyo azolela aza na mpasi pesa boye bomona fo na filme Po mokolo mbongo namona mbongo pe ekei. Bandeko bana poto to bomona ba cash cash ezokota. Oh mama moko ayaki alie mbongo. Mama bino boa bana poto te, boza veille, boza bana Afrique te. Na Afrique bango kuna balia na lia na bango mpo kuna ekoma système. Kuna l'etat alea peuple, peuple alea kuna kuna l'etat alea ya peuple na ye kuna ba, ba pasteur so baye balea bandimi na bango kuna eza comme ça titi dada na Afrique ya comme ça waza makasi lia moninga dada moninga dada moninga mais na poto te na poto toa mboka loi na poto ezalaka mboka loi mboka logique e ba mama papa ntango afopesa mbongo na yo bamama na ngai bokanga ma groupe bona mposa kosala bafondation wi eza bien mpo tosunga bandeko na biso bana mpasi bandeko bamama na biso bana mpasi na rdc botika bandeko na tete balia botikela bango bapesaki deja botika esali nga mpasi mama na nga abengi nga awa alobi ke bakebimisa mama france ya bilamba epola omoni mama france nde basakaneli yo mama oyo france nandimi te un jour bapesi ye badegoute ye badegoute eloko akaba lisusu prochaine fois Maman France aza su na aza na degout. Aza na degout ya kozwa su ba cadeau na ye apesa comme ça. Pourquoi? Parce que babia bamoni ozoba te. Yango nasalaki émission mona tuna question. Est-ce que kokaba oyo topesa tokabaka na bato ebimisa biso mpe bazoba eh? Na manikso nalobi mpo nayebi naleki na experience wana. Kokaba ebimisaka biso bazoba so boyeba yango te. Mais ba pasteur ba oteya biso kokaba eza bien. Mais nalobaki yango na bit avant okaba tala nani oyo okabela bato nyonso te. Bakabaka bongo te. Fruit na yo okobwaka, yeba esika nini okobwaka mbuma wana. Mpo ntango mosusu okobwaka esika bepine ezali ekobota nango eloko te. Tomona yango okabeli mutu mutu abandi kofinga yo. Pourquoi? Parce que aza na ye basala ye te mpo okabela ye. Toza ba être moko différent bandeko. Être humain aza être moko différent. Mosusu opesi ye okabeli ye eloko ayebi nde basengaka merci te. Oyo ba mama mikolo baloba merci bapesa na mbwa. Mosusu aza na ye mbwa bolimbisa nga tema na po bandeko na bakongole fo tobimisa batema moko makasi mpo bamama bayoka vraiment mpo tata alleluya amen amen alleluya nzambe abi tozala bolingo estce bolingo ya pase bayoteya biso bao bazala bolingo wana eh? boyebi te bolingo mosusu mpe eza faiblesse Balingaka oyo alingi yo. Oyo alingi yo te bwakisa meme Jesus kuta banda kokoti na ndako wana omoni moto akangi ndako aboyi koyamba yo pourquoi bakoka kokota su na ndako wana te leba yo te ya biso alleluya amen yo pesaka kaka bolingo bolingo yango ezala na motu nyonso yo okepesa bolingo motu azolinga yo te motu asimbeli yo munduki alingi atire yo ana munduki na masasi yo baka nalingi mwa ma biso mpo oza na munduki na masasi bosala attention hein mosusu mpe eza faiblesse hein bamama ya poto mingi bobima ba faible Na bozwi na biso nzambe aopambola biso yango tobima faible mama papa nzambe soki apamboli yo eh, eza mpo na yo avant yo okende kosunga motu wana naloba ngo mbala ebele na baka fondation nango naloba mbala ebele ndeko oyo ya kosunga mama niki bondela nzambe so nzambe abi kende sunga mama niki okoya kosunga ngai bato basunga nga 5 personnes wana baza ya nzambe na obligeaka bango te bayebi mpa bazali bazolanda nga baza bamama na ngai na obligeaka motu te Mususu abe mama nike omoni soki ekomi na decembre abenga nga eh, mpo nabengaka mutu te na ba parce que eza ya Nzambe. Ntango Saint Esprit etouche yo oyebi ke ah RDC eza ya biso nyonso wana mposa osunga mama nini na oblige mutu te yo moko yo moko fo quelque chose eh, osentir ke ah bana biso bana pasi osungi soki osentir no quelque chose te etali yo na Nzambe na yo bandeko na ngai vraiment ezosunga te tota bamama na biso bamama ya poto te maso bayoka SOS ba mama poto na obeta sete mingi biso na biso tozali toza mama SOS aza na Lausanne eh? ye mpe aza na fondation aza na mikanda bosungaka biso te mpo na nini pourquoi bolandaka bato baa na Afrique kokenda kosunga bango boyebi bato Afrique baza tellement baza miyibi pauvreté eza na mboka est ce que bofanda na mindele te mindele bayebisaka bino te qu'est ce que eleka na Afrique e bandeko tozalaka integre te na mboka poto e bamama na nga toza integre obe toza integre te na mboka poto otalaka moto mwa frère soki ayeka asali émission asimbi micro tala bato ya poto nde basopana bakokekaba bambongo nga bimama o peuple ya lolenge nini tozali uta mpe na mama ya poto aba auti mpe mosala ye azotoka yebi lolenge balukaka e moto moto afrike avandeli yo komsa yebi lolenge balukaka te asala manzaka komsa nani aposa code opesa yo mpo mama poto ozolenga na mbongo nonga bi ah te di ezo trop c'est trop ba mama na ngai tomipesa valeur mama poto ozolanda ngai aza na place na yo pesa valeur bozongisa poto olonge ya kala ezalaka moto azomona bike oyo oh, atio na place na yo minu awa awa te awa te fo bape niveau na yo eza wapi bamama poto bandeko olandi ngai tota bamama ya biso ebele baolela na poto eh. bamama mama moko ate aleli baza ebele baleli totala mama oyo akongoli bambongo bato ebele eh. Siko mama oyo aza na pasi, aza na bana, aza na ba orphelin, aza na ba orpheline. Il fallait azwa mbongo na bato baopesa ye. Mama na bino lokola asalaki émission mbongo ekomi ya ye. Ye nde moto aza asimbi nyonso. Tozomona te. So bomoni kaka motu moko Afrika asali SOS, tala bozosopa na bambongo. Hey, eh, to natalaka na mama mosusu tosola mama Niki. Mais pourquoi ba mama poto basalaka ngai abi te? Ba mama oyo baza vrai bana poto te. Baza so vrai bana poto ngai mama Niki nazala confiance eh, ya mwana poto. Mwana poto ngai nazala confiance na ye oyo toa niveau moko. Mpo ya tosala makambo tosololi lolenge omoni ndenge nini. Bozomona meme na fondation na ngai. Bomona fondation na bato bazotelema koyede fondation. Toa niveau moko. Oyo baza ba bana poto bika ah mama Niki ça fait déjà toke na 5 ans. Bokada mama Niki bapesaki eloko ya moto akangaki yango mpo nini totala pauvreté eza na mboka na biso wana. Foza na motema. Mais tellement lokola biso mo ba mama poto tolingani te. Mama poto a préféré na ye apesa na kutu moto aza na sa mokanda. Mama poto azo préféré apesa na esika oyo bakoyiba ye mbongo. Comme ça toza comme ça yango mboka na biso eza tellement compliqué. Mais totala mindele mindele so basali SOS na bango etambolaka bien. Totala bandingaki ba SOS na bango ezotambola tellement kitoko eh. Ba mama ba mama nyonso bameli bino ba mbongo eza faute na bino. Eza tellement faiblesse na bino yango bato baosakanela bino. Totali vraiment mama oyo epesi nga pasi mama oyo ya France azwi bakoli na ye azopesa na motema na ye moko na bolingo na ye mpo ye mpo aza veuve yango akanisi bapasi oyo baningani baveuve baomona mais moto azwi yango lokola aza na ye veuve tana jeune fille abi e ntango azozonga bi e mama ngo yuma eh. aye soko na bilamba epola po asambusa mama ya France omoni mama France yo moto osambwe vraiment plus koleka po il fallait oyeba place nini okobwaka mbuma na yo oke bwaka mbuma na yo na mabele moko ya mabe omoni nde basambusi yo mama France bayeli yo soko babilamba epola soko oti ozongo wapi bayelakisa oke mama France apesa bilamba epola mama France po apesa bilamba epola eleki na ba na ba douane vraiment oyebi douane baboyaka bilamba epola Kana ba poste totinda biloko Afrique. Biloko wana ekenda na Afrique bato nga nakenda da kotinda da bakoli na na ba poste na biso. Poste aloba ke bato mingi ba africain misusu batindaka bilamba bilamba mosusu balata. Poste atunaka bi bilamba mosusu balata ba ekende te. Poste atunaka poste abi bilamba oyo kotinda na mboka na yo faut za bilamba ya propre ya bien. Poste atunaka po mama France vraiment azwa bilamba epola atinda kuna bandeko na ngai. Wana eza bosali mama oyo asali bolamu. Botala bolamu mama François asali ebimisi le sendo ya tuvi yango na bena bino lisese oyo soso azalaki na mutu na ye soso azalaki na bekai mais nani oyo ayaki kodevoile ke soso eloko wana ezalaka nango ezala nango soki eloko wana so renard renard azalaki eloko eza na mutu ya soso ezalaka kisengele nde so yango ebomaka bato epapaka mais jour oyo soso mobali alobaki na renard alobi simba kaka eloko oyo eza na mutu na ngai Eya nango kisengele te, eza nango eh, eza nango ndenge na ngai soso mobali. Renard aye asimbi. Alobi ah, na bande kobanga na nga eh, na no banga na nga pour rien. Nzoka nde eza nango kisengele te. Nzoka nde eza nango kaka normal ndenge na yo basalela yo. Après renard aboma soso mobali. Abina vanda na yo depuis que natikaki ovanda nzoka ozali na kisengele te. Nde ba mama poto basalaka na bato Afrique. Mama poto afongolaka nyonso. Hum koseka ti awa moto afrique mpe azomvuka ye ndenge na banda kotala émission moko miko elekaka mwana mobali moko afrika azomvuka mama poto mama poto ta olenga ngabi tala no niveau nini to mosusu moto azomvuka banda ntongo alie te tuna ata mosusu akisa mpe un mois deux mois ebi ata 50 dollar te moto ya poto azosala azozwa tellement aza na vie ya bien azokomikitisa na moto moko asengaki tala bamama poto bopesa nga kanda na niveau moko yo bomona bato afrika kingandi aye afingi bamama poto kingandi afingi bo niveau moko Eh ba mama na nga, toi niveau moko te na bato Afrique, ba bandeko na biso tolingi bango, mais faut bozala na place na bino mama poto. Epesa pasi eh. Tellement bomoni niveau bakomi koyungola bino. Po ba peser bino bakomi koyungola bino po bokitisi garde na bino. Soki kaka moto moko asabe mbangu na ba mama, boyeda ba mama na bino bana Afrique. Boyede ba papa na bino botika na Afrique. Boyede ba ya na bino botika na Afrique. Bato bozo aider wana balobi nde tokoki te tokoki koyede babola toyede bapauvre mais mobola na yo oza mposa oyede benga mobola na bosola bino mibale face à face kozwa intermédiaire ya motu te mpo motu wana mpasi eza na rdc motu wana intermédiaire ye mpe akolia na poche na ndenge na ye bandeko na bo ezosunga te bamama poto boye valeur bosilisi valeur nyonso bandeko olandi ngai nzambe apambola bino nzambe amona bino mpo oyo ezoleka awa surtout ah nzambe naza choke napesi bino de gros bisous merci bye bye.